Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote, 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 mbote. Mingi na bino surtout balinga maman Elia Anit. Non, mbote. Oui, oui, j'ai mis ma ceinture. C'est derrière, je pense que c'est ma soeur. Tu ma ceinture, hein? Voilà, j'espère que vous allez bien. Ndeka na ba toujours que kolala kolamuka eza habitude te. Soki Nzambe apesi yo mpe mabomoi koyeba na kokumisa Nzambe, kopesa Nzambe merci. Kolala eza volonté, mais kolamuka ezalaka grâce ya Nzambe. Nalobaka mpe toujours que baoyo batikaka biso tolekaka bango mpe na eloko moko te. Ce n'est pas que baza bato mabe to baza bato ya masumu. Ezaka ndenge Nzambe asepelaka, ndenge Nzambe asala déjà na calendrier na ye ke atiaka mutu na mutu na mokolo ne na mokili. Soki mpe asepeli kozwa mwana na ye, azwaka mwana na ye. Alors lelo ndenge bomoni wana toza na kati ya matanga, toza na kati ya matanga, eza na ndeko na biso moko atikaki biso. Alors tozokende kotika ye na dernier demeure na ye na ndako ne ya suka. Sikoyo nangi naloba na bino boye, ndenge kaka Bible elobaka ke vaut mieux aller dans une maison de deuil que dans une maison de festin. Bible ekosala te, Bible mpenza elobaka ya solo, parce que soki moto oke na fete, okoma otala bato, okoma ojuge bango nde balati, e alati boye elamba kitoko te, ye alati elamba, e elamba ezalaka nango ka 10 euro, ye alati sapato yaka 5 euro. Na kati ya fete ba jugement esalamaka na ndenge basakana te. Mais sikoyo na matanga, ah non, na matanga pa ezongisaka biso bomoto, pa elakisaka biso mpenza ke toza baleki nzela, nde tobake toza ba pèlerin, ke toyaka po toleka. Matanga ezongisaka biso mpenza bomoto na biso. Ndeko na biso ya mwasi oyo atiki biso, tala mbinga mwasi, otali moninga mwasi ndenge aza na kati ya cercueil, olobi eh, makanisi nokomika, ah, un jour nga mpe naza na kati ya cercueil boye. Sikoyo bandi okanisa ntango na okende, na okende kaka nga moko, bato nyonso ande totondi na salle, bato nyonso, biso nyonso tozolela. Oyo Yesu aloba, bolela mpo na ngai te, me bolela mpo na bino na bana na bino. Akosa te, aloba mpenza ya solo. Sikoyo eloko nasepeli na moteyi mateya oyo ateyi, non, papa oyo ateyi, papa oyo ateyi alobi ke bomoni nde botondi a na kati ya salle, peut-être mpe bamosusu bozalaki na kati ya salle, bozali kosola na ndeko atiki biso te. Alobi a na kati ata nde toza boye, bamosusu bozalaki binemi na ye, bolobanaka mpe na ye te, me bomoni na mokolo ya suka boye kotala ye aza na kati ya cercueil, me na bomoi ta mosusu bopesanaki mpe mbote te, ta mosusu bobandaki mpe koyokana te. Moteyi alobi mutu ayeba mokolo akufaka te, ayeba mpe mokolo abotamaka te, me ntango oza na mokili, eloko mutu fosala, abitika binemi wana. Moteyi eza mbala liboso nga na assiste na ba prédication ya bato église ya Bima. Mambia na nga aza kosambela na Bima, mata mokolo moko te nalanda ye ata na église, natala na Bima basambelaka ndenge nini. Mambi azalaki asoya na ndako, soki amambo ya tini bosombela ekoka ntango koki koya, mambi abandi pima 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 pima, mwa tozoseka, mwa totuni obimisaka banini lelo nini obimisaka, a avant mela kokani fa abimisa kaka taba bana mike toseka. Mbala liboso na assiste na mabondeli ya bandeko ya Bima, me nasepeli nango. Franchement nasepeli nango. Okebi te, nga nayaki ekoma moto abima mikolo kuna bapekisaka maquillage te, natuni kaka. Ok. Nasepeli vraiment na mateya ya bato ya bima. Vraiment tovandi, moteya azoteya, me ndenge azoteya ko, yo moko ozobake papa oyo makambo azoteya, il faut nasalela yango. Yo moko ozobake makambo papa oyo azoteya, il faut nasalela yango. Moteya alobi: bandeko, ndenge bozawa, bolongola binemi, bolongola binemi na vie na bino, bolongola bakanda na ba vie na bino, bolongola kofinga na ba vie na bino, bolongola kotonga na ba vie na bino, bolongola motema mabe na ba vie na bino, mpo ete mokolo eyaka, mokolo liwa eyaka kozwa moto, eprévenaka te, elobaka te. Sikoyo, sikoyo ekuti na biloko nyonso ngai natangi, ekuti yango sikoyo na kati na yo, okokende wapi? Nzela na yo ekozala ya kokangama, okozala na esika ya kokende te. Pourquoi? Parce que omilengeli te, motema na yo eza malamu te. Pasteur alobi: kofingaka bato te, kotongaka bato te, koyinaka bato te, koboma bato te, kosalaka baninga mabe te, kolukelaka baninga mabe te. Biloko wana kaka ezokangela yo nzela ya lola. Pasteur alobi: il faut kosalaka misala ya malamu na se ya moi, mpo ntango kokende otika ba souvenir ya malamu na se ya moi. Abandi kopesa ba exemple wana. Alobi neti ndeko na biso ndenge alali boye, nasi nalata chaussette na ye. Mama moko amoni ngai wana, ayebisi ngai, alobi: ah, mama Nitu, ngai nazalaki na zemi ebandeli ti suka, chaque jour so na église, mama Bijou moto akenda kozongisa ngai na ndako na ngai. Déjà ba témoignage ya malamu. Balakisi bamaputa moko wana ya bamama ya chorale. Balobi: bomoni bamama ya chorale, maputa balati, ndeko moto asombaki yango. Me balobi te ke kokaba yango nde ekoti na lola te, motema. Pasteur ateyi malamu, alobi eza kokaba te. Soki tozoloba ke misala eza kaka ke bomoni, ntango moto akufaka, eya na bamatanga mosusu, moto akufi, bozomona matanga na koswana na koswana ebandi na kati ya famille, ekomi na ba amis, ekomi na lingomba, ozomona koswana na koswana koswana. So bomoni matango ezokende bakoswana koswana koswana koswana, faut koyeba ke na nzela moto azokende ya nzela malamu te, soki nzela na ye eza mabe. Natali ndeko na nga mwasi na cercueil, abimisi tala beauté. Donc alali pongi. Motu soki akufi, mona motu ta mosusu ayindi, ata koyinda te, pembe na se koleka nanga na pembe. Abimisi tala beauté, kitoko, pembe na ebimi kitoko, donc très joli. Otali kaka motu ndenge alali, yo mobi oyo ake na kimia, ake na lola. Mpe matanga kimia. So bomoni matanga eza na kobenda na benda na benda na moto esika ake akenda malamu te. So bomoni matanga eza na kimia, otali mpe na motu ndenge alali na kati ya cercueil, otalaka, obi oyo ntango akendaki, ntango baangelo bayaki kozwa ye, akendaki malamu. Papa na alobi biloko nyonso mokili kotikala. Abi mama yo azokende, alobi tokufela biloko ya mokili te, kolula mokili te. Soki Nzambe apamboli, oza nango, kumisa Nzambe, esenga merci, kasi koseka baoyo bazangi yango te. Soki Nzambe apesi yo yango, bomengo ase, kumisa Nzambe, pesa Nzambe merci, kasi koseka baoyo bazangi te. Soki Nzambe apesi yo libala, kumisa ye, pesa ye merci, kasi koseka baoyo nanu babali te. Soki Nzambe apesi yo mabota, kumisa ye, pesa ye merci, kasi koseka baoyo bazangi te. Ndeko na biso yaka na mokili ye moko, Nzambe asalaki ngolu, apesi libala, abali, apesi mabota, aboti, me ake na cercueil ye moko. Mobali balongoli pete. oyo esangisaki bango mibale. Bana batikali, batikali ake ye moko ndenge ayaka. Papa oyo ndenge ateyi mateya ekokani na mateya ya Pasteur Marcelo. Pasteur Marcelo alobaki que nyonso tozalaka nango na mokili ezalaka ya biso te. Pasteur Marcelo alobi nyonso tozalaka nango na mokili ezalaka nango ya biso te. Ye moko apesi kaka exemple ya mama Blanche. Abi nabalaka Blanche, azalaka ye moko, toboti bana 4, mais Blanche ake ye moko. Blanche atiki nga, Blanche atiki bana oyo atiaki na mokili, Blanche atiki bandako, atiki basaki ya bamarke, atiki bilamba, atiki bambongo, atiki bomengo. Par là pasteur alobi ke nyonso tozalaka nango na mokili ezalaka ya biso te, etikalaka. Yango wana bato bayembaka biloko nyonso ekotikala na mokili oyo, Nkolo Yesu akumisama, aleluya. Bayembaka ya solo nzembo bande toya bana mike, balobi bambongo na yo ekotikala, bandako ekotikala, mabala ekotikala, bana bakotikala, mibali bakotikala, bapapa na bamama bakotikala. Mapasa kutu babotama mokolo moko, me mokolo ya liwa moto na moto akendaka kaka na mokolo na ye. Me oyo nga na retenir na papa oyo ateyi, papa oyo alobi il faut kobongisa motema chaque jour, kolengela motema mokolo nyonso. Papa alobi kozala motema mabe na mokili te, kozala na kandakanda na mokili te, kozala na binemi te, kozala na koyina te, kolukela mpe baninga mpasi te, mpo mokolo ekoya eyebanaka te. Mokolo Nzambe ayaka kozwa mwana na ye eyebanaka te. Mama tamba yango ndeko eyebanaka te. Donc yango na ngai nayebisa bino kaka ke mokili oyo eza ya biso te. So oza nango koseka oyo azangi te. Nyonso tozalaka nango na mokili ezalaka ya biso te. Tolobi te ke bomengo eza mabe, bomengo eza malamu. Soki Nzambe asali ngolu apesi bomengo, sepela, kasi koseka oyo azangi te. Oyo yo oza nango, so motu mosusu aza nango te, koseka ye te. Mpo mokolo okende, okende maboko pamba. Meme ano oyo kaka tobengi alliance, yango mpe balongolaka yango, etikalaka. Bamusulman kutu bakundaka motu kaka na drap sans cercueil. Bango kutu batya bango na mabele kaka, bakei. Touta na mabele, tokozonga na mabele. Babiso oyo nde baeglise na biso balatisa mpe bilamba, bilamba mpe oyo eloba nango ata pasteur Marcelo abike Blanche bakunde na elamba oyo alata nanu te. Est-ce que elamba na ezalaki goût na ye? Ezalaki choix na ye te, ntango mosusu ezalaki mpe goût na ye te. Mais ntango moto soki okangi miso, oyo enveloppe ya pamba, bilei ya bankusu, papa nalobi eloko eza malonga na epai ya moto eza kaka ame, ame kaka yango nde eza na valeur. Mais soki ame, Nzambe azwi ame ekei, moni nzoto ekoti na mabele, ame esali nini? Ekei epai ya Nzambe tata. Nyonso toza nango eza ya biso te. Papa oyo ateyi mateya yango nakotyela bino yango kaka. Ngai nano na assista na baprédication bato abima te, eza mbala liboso, mais nasepeli nango. Et voilà bandeko na ngai, ndenge papa nalobi, eh, soki tosalani mabe toyebaka kolimbisana. Bomoni epai Nzambe asukisa biso yango oyo. Sikoyo soki mokolo no asuka oye esika oyo otiki binemi, mokolo no asuka oye esika oyo oye na bakanda, ntango mosusu oza na bakanda na motema, oza moto moko oyebi kolimbisa bato te, okokaka kolimbisa bato te, oyebi kolimbisa bato te, to oza mpe moto moko oyebi kosenga pardon te. Soki osali moto pardon, oyebi kosenga pardon te, bongo mokolo okokende, okokende ndenge nini? Soki na kati na yo oza na kimia te, Nzambe azwi yo mpo yo okende, eke yo okei. Otiki ba problème na nsima, nzela na yo mpe ekozala malamu te. Mokolo na yo ya suka, soki Nzambe azwi yo mpo ekende, okende na mboka na ye, otiki binemi, otiki na nsima na yo makambo ya mabe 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 mabe, to na kufa na yo ntango oza boye, ntango oza kaka na kati ya cercueil, bato bazolobaka mabe mpo na yo, nzela na yo mpe ekozala malamu te. Yango wana balobi tomilengela, toyebi ngonga te, toyebi mokolo te. Moto na moto aza na mokolo na ye, moto na moto aza mpe na ngonga na ye. Lokola toyebaka te, esengeli tosala nini? Tomilengela, tobongisa mitema. Biloko nyonso ekotikala, bomengo ekotikala, bandako ekotikala, bana bakotikala, mibali bakotikala, bamama bakotikala, bapapa bakotikala, moto nyonso tu akozonga na se ya mabele. Ayaki ye moko, akozonga mpe kaka ye moko. Oyo baza awa balali, toleki bango na eloko te, bayaki te mpe balingaki te, ma ezali nzela ya moto nyonso.